bonsoir euh, na bandeko na ngai ba congolais de partout wa bino molobeli ya mboka sentinele ya rdc le profète king mb élysée lelo lisusu toyei kolobela makambo ezoleka na mboka na biso ezosala mpasi ezosala mpe mawa komona euh, félix chilombo officialize la mafia a la présidence de la république ya occupation ndeko na ngai na kotangela bino message oyo touti kozwa eza ya solo okoki kovérifie yango la société oy tobengaka facebook vient de demasquer un réseau de terroriste et cibercriminel qui opère depuis la rdc en propageant de fausses informations sur le covid-19 en rdc ezosala mpasi bato bazokufa na covid-19 na monde entier bazoluka voise moyen biso ma na mabondeli mpo ete nzambe ayoka mai felix chilombo ná ministre na ye ya santé ya idps bazopesa bafauses information mpas seulement sur si covid-19 e sur si l'actualité politique an rdc ce réseau de malfaiteur es dirigé par m honoré mvoula azali communicater n epais ya chilombo kuna mpe conseille na ye parmi baconseille na ye spécial bandeko na ngai bozolandanga de, bozo -de partout facebook a identifié et bloqué au total 63 comptes, 63 comtes ouverts initialement par de fausses identités de personnalités politiques na mboka na biso bit na bango yali pour récolter plus de, récolter plus, plus de membres puis rebaptiser au nom de honorévula ...pour propager de fausses informations... ...Baroé, Sabino, Emmanuel... ...Sokichadari, Hakimi... ...nous Akimi en train de... ...d'honorer vous là... ...Dollar et Kitty... ...et Kitty n'a yangote ...mais nous comprendre que Chilombo ...et des fake news sur la situation politique... ...n'a RDC... ...et toutes les fausses informations propagées... ...par ces réseaux... ...sont organisées de manière à promouvoir... ...une image positive de Chilombo... ...et à discréditer... ...et salir la réputation de la Mouka. nc non enquête oyo oh ebandaki ya bagangise terroriste ya cibercriminel oyo oh ya bacongoleis adébuté en avril 2020 ele a eté mené conjuintement avec des ingénieurs français ya france 24 na société facebookongo tivs présidnt de loccupation randaise en rdc tmbo mafi delongue date asala shekula na poto azomela masanga azolangwa akunda na mambo motu nyonso ayebi yango de manière oficielle toyebi yango asali biloko ya bosoto cibercriminel oyo ezali condanable résou ya bateroriste ezali condanable ma tokamwe moto oyo azali conseiler ya cilombo honore mvula afungola plus de 63 komt na facebook bazopesa bino bainformatio ya lokuta yango ngai natɛlɛmi mpo na kodenonse naza molobeli ya mboka nazali sentinele ya mboka na biso rdc soki likambo ezali fo kobelela fo kobelelaka mpo ezosala mpasi ezosala mpe mawa komona makambo ya boye koleka na mboka na biso tokoki kondima moke yango te yango nayei kobelela ndeko na ngai congolais ndeko na ngai congolaise natelemi mpo na kobelela oyo tilombo azosala na some de letat kobebisaka reputatio ya batalamuka kolobaka dollar ekiti cibercriminel ezali condanable réseau ya baterroriste na some de letat toza na moto moko azali imatir an politique incompétent en politique inconscient donc ezali mpasi mpe mawa bana kongo tótɛlɛma to tosikola mboka na biso soki tokotɛlɛma te ekozala mpasi mingi bomonaki le 9 0 na kinshasa com na lobumbashi chilombo augustin kabuya jean-mar kabundi babimisi bamilita ya udps bakufá ebele na kinshasa bakosi ke 2 bato ya pprd pe bazalaki na opératio efface de tableau babomi motu bazwi corp bake nango ndenge moko mpe na lobumbashi me lelo oyo tribinal akati makambo ke malonda tribinal apesi ansemblé nationale raison bandeko na biso ya udps bobimaki po malonda azala presidat ya senie te sikoyo tribinal apsi apesi, apesi ensembli national raison bokobima lisusu bino bolobi boza parti na o pouvoir banda 60 tile kaka na bino tomoni parti a pouvoire ebima na balabala ezalaka te bakongolais totelema tosikola mboka tokoki kotika mboka na coalition fcc te tokoki kotika mboka na ypolitic ambe le... le clandestin touti rwandais na tilombo te baelema mbl oyo bazali trs dangerex koleka coronavirus soki congolais congolaise ozwi consciance te ozokumisa motu oyo azoboma mboka ozokumisa motu oyo aoficialize mafia na, na présidance ozokumisa motu oyo atindi conseille na ye bátyaka ba, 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 ba fake news bakosaka ba, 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 makambo etali uh, ya covid-19 kopesaka informatio ya lokuta u réseau de terroriste e cibercriminel bozobetele maboko ezokamwisa bato nyonso oyo bazosoutenir chilombo ezokamwisa bato oyo bazali ba ba neti ngai nazali normal bato mosusu bazlipe ba, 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 leshomme normaux bamona penai bozokende kokumisa moto lokola chilombo il n'a rien fait deux ans en welingo kokkat sans jour et comme ans az, azo balukaka ici ka moko parce que idps et chilombo bazala qui préparait ya kou, kou kate affaire malonda ya ngoyo na mesa tribunal a, tra, a, a tranché que malonda azali ka président ya séni ce so, que chilombo pour la ninité on baki na bat na idps ba mate olo batengane na nosala ordonnance présidentielle mais otiki batuba kufi na opposition batuba kufi boko mi sois disant ans na pouvoir batubazo kufa sekou kufa ça c'est quel genre de parti politique to lo bate to batait eux a dit y a conscience to lo bate to batait pe ya idpes. bozana pa moussou sur la carte baza bazama bozana ba, bana na kati na binopapa na bino azali boza na bapapa boza mpe na bandeko bomonaka na marshe ya idps bandeko biologike ya cilombo babimaka na nzela bomonaki na lamuka jan pierre bemb abimana mwasi na ye abimi na baleki na ye abimi na bana na ye tomoni fcc bango wana babimaki na balabala chilombo aza kobomisaka bino bozali kocomprendre te oyo tokobenga yango aveglemet an, point dinterrogatio envoutema point dinterrogation e ya kooko amvute bino na motindo oyo te bandeko nanga bakongole botelema bandeko nanga bakongole ya idpes bozali na makoki ya kozwa chilombo bozwi augustin uh, kabuya bozwi susu oyo babengi jean-mar kabundi bobengani bango na parti tchr ya papa e oyo tozomona eza yango te cilombo jean-marc kabundi augustin kabuya bobomisi bakongole na mokolo le, le, le 9 2020. Ba bakufi na kinshasa bazoki na kinshasa bakufi na lubumbashi bibembe na mai kuna na, na, na ville ya Lubumbashi. lelo bandeko ba me malonda ye wana tribunal alobike no azali president ya ambl aza kaka prsid plut ya seni apesi asmbl natials sikoo bino bandeko ya udps bokobima su na balabala mafinga evandi na minoko na bino boza na misu bozomona te matoi bozoyoka te alonda ye wana balobi ba nabal aza kakaprsni bokotambola su na bawewa bokobima su na babalabala ba bozo komprendre tke tilombo azali basimbisi ye maki na momemi maki bozo komprndre yango teebsua limigré clandestin ipoliti canambe na intimidation ozosala president moïse katumbi présiden ensemble pour la républike oyebaki malamu kaza naka tiobwe ná fami na ye otindi bato babɛti masasi ekɔti ti na chambre ya couche plat ya kanambe ngai nalobaka oyo bato bazoloba na se a mesa nalobaka na bakongole na mpwasa nazali sentinelle ya rdc kanambe alembi ilombo kanambe alingi sikoyo azongela moïse katumbi president moise katumbi aboyi ntango bozoyoka bazoloba na bino ete reconciliation baka ya bakatange sokoza kongoleya katanga keba kanambe nes pas de notre ypolite kanambe alias josepf kabila setin roandais tuti ne tanzanie soki rwanda ye moko motu ayebi alor bareconciliation wana totelemeli yango

okosela ye makambo ya bandaku okosela ye makambo ya bamersenɛre aza lokola tilombo te 13 na 2023 soki présidat moise katumbe akotya libaya akobima présidan de la républike après 4 a ya ekxil atamboli nord kivo sud kivo manyema province orientale omonaki yango esk azalaki na bezoi na yo bino boza na 80 fcc na bainstitutio bobimi na nzela bopesi bato bambongo eza mpasi mpe mawa mai na kinshasa bomoni lamuka ya bimi na nzela mwana-mboka jean-pierre bemba bapesaki bato bambongo te tolingaki tóbimisa to bandeko na le13 bino bobomi bandeko na biso ya idps l9 alor kanambe makanisi nayebana kongo naza sentinele ya rdc eza nini makanisi ya canambe elingi ete básangana ná moize katumbi abengisa bakatange baka, baka nyonso 2023 bátya ndeko moize katumbi chapwe président ensemble pour la République candidat donc à ça alliance Toboi Toboi nabino Batubozali naba réseaux sociaux y a WhatsApp on de groupe il y a na, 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 na sociaux président Moïse Katumbi la réconciliation n'a oba Bengi ipolit kanambe tout ide. il n'a pas tourné la page il n'a pas il n'a pas tourné la page mais il a changé les livres. Nalingi Hippolyte Kanambe nabino batap perdu ya FCC Bolé ba que Moïse Katumbi a changé les livres. Il n'a plus besoin ya euh, sala sur na nature namutwa bengi euh Hippolyte Kanambe. Au sala qui na tango Moïse Katumbi a été élu. Cinq chantiers allait car na province Moko Moïse Katumbi a sali Musala na Katanga e monani. A sali Musala na Katanga et monani. ajourdhui na congo la ville la plus propre ezali ville ya lobumbashi alokanambe baintimidatio na yo kosimba te mpe ekotikala kosimba te yo kazembe baza koutilize lokola mwana moke baza koutilize lokola bebe par un étranger oyo azali ministre ya défanse ngoi mokena alobaki nini ye nde moto akomisa t apesa kombo ya kabange ya lipasa aza étranger mme kiungu alobaki yango kanabiso papa alinga sakana na election 2011, ango, ba ba biso 2011 aloba yango congolais kongole se na rwanda bandeko na biso bakongole ya province ya katanga botika babiloko wana presid moïse katumbi nzambe azobatela yo nzambe ya mama uh, mamamarcelineh uh, azobatela yo nzambe oyo oh yo osambelaka azobatela yo nzambe pe biso tozosambela so azobatela yo ka, ko, senga, na kosenga e mme so. so na tilombo vnceosalaki omonaki kaka tapi rouge omonaki kaka mbongoozalaki lokoso po soki ozalaki moto oyo oza conscient ozalaki na maturité politique na conscience na, na, na bongo na yo oko osalaallince a na kanambe aye ná afdel afdel ave pour missio la balkanisatio de la rdc 30 km ya ekende ya kivou ekende na rwanda alor yo ozosala allianse na ye tii lelo insécirité na armé barwandais batɔndi spt armé étrangɛre eza na kati na mboka na biso yo oyebi yango tilombo lelo oyo bokokuta na susu ná kanambe ipolyt anme ali jose abila mpo bósololanii bosololalikama malonda malonda tribunal akatika kolongwa te chilombo vrma ata kutu basakanaka nao namona te eprésidet le plus ridicule na mboka na biso yo zali présidt cupaion randaised tme présidentocupaion randaise ezali yo Tol... ba... zakhary bababaso alobi présidat knoa kia ma kinwa ya modelo natikala komona te ata na ndoto ndenge basakani na yo alor le enlemoisologe mw jesuis emoisologe toboyi pe président moïse katumbi aboyi na ye négociation yo konegocie bato bakufa olobi nini yale pardo sas paraio et pardo avec reparation katumba mwake oboma mbanza mukalai oboma samba kaputu oboma yo ipolitiqnambe lmgrli olingi onegosie na moïse katumbi bokonegosie nini aboyi rconciliatio ya tnatietierade ut hmm? ozwa naionalité ya mboka na biso par rpatio mme isrpatio oyebi yango te yango toboyi na biso réconciliatio mpe presidnt moïse katumbi aboyi ekotikala kosimba te ata na ndoto mpe ezali mpasi mpe mawa naye epai ya cilombo ná baministre na yo otya Bazali ben compétent en politique, basa immaturité politique, basa ben inconscient. T'as le coup la ministre de l'Intérieur Kankonde, a banné Koloukelayo Bassi, Baba ba, ba, na Bassi, Bamakango, Kunana Bruxelles. Il ne sait même pas s'exprimer en langue de Jean Jacques Rousseau. Kankonde ka hier a bombissé bateau. T'as n'a tenu guai politique à 12 millions de morts. Mais euh, Félix Tchilom. depuis oza na ebonga ya occupation rwandaise 1jour aujour bato bazokufa na este mikolo nyonso bato bazokufa na est amakila ba, wana ezali ya coalitio te eza makila ya bato ya udps eza na regime o yo ndi ozokamba ocupatio rwandaise president moïse katumbi alobaki no consel ya kitoko motuka batambwsa yango na bashofɛrɛ mib te oyokakite Pour y'a eu un misolo, na a rouge, qui a l'ocoumou. Président Moïse Katumbaïepsa, qui ki na 2023, et qu'on bilan, il y a IDPS, il y a coalition, il y a Ozoyo Mais à Genève, il ki a eu yo. vote, mais Ozo kalelo, et c'est plus que l'envoûtement. À Genève, il y ki eu Si tu as été envoûté, c'était Kamere. Tu as été envoûté par Kamere, mais pas par tes frères. Alors, tu as eu un vote dans la dimension commis. baministre ekutu ya fcc bazobundana na mosala a baministre ya udpes bayebi te zero ministre kakonde ayebi eloko te akasia mbala na liboso asala ministre ékonomi ayebi eloko te naza ba na badosie ya akasia na kobimisa yango na prochaine émissio ministre aasia eonomi tala ya mboka na biso eloko te toyei na ministre ya santé udpes Ministre intérieur, IDPS Ministre économie, IDPS Akasia, Et l'autre côté. Quand Konde a bien côté. Ministre de la santé, a bien le côté. Babymissi na organisation mondiale de la santé 27 millions de dollars pour n'accomplir ma campagne de Covid 19. Na landia on a tv 5 Un médecin, azana ma campagne, bino na, bi no na kintcha, azako lela. A kondi ko la motoa uti kobe cancer et sida.

aux, aux sala a à tes l'ocoté. Ministre de l'agriculture et l'ocoté. Au tali ministre kankonde de l'intérieur, IDPS. Ministre de l'économie, Acacia, IDPS. Ministre de la santé, Allié, 27 millions de dollars, Nayo Chilombo, IDPS. Ministre de l'agriculture, IDPS. Donc, ministre, il y a un IDPS préparé des thé à na Nazo Mituna. Mais ce qui est na na naiko n'a ben a comprendre baocipa baboma udpes ntango papa azalaki na no vivant bazwi sami badibanga premier ministre akei na baintelectuele ebele ba ya udpes bayei kozwa oyo alataka maneti ya moindo akei na baintelectuele ya udpes ntango bayei kozwa yo balobi oza kaka mpo na 5 as tomoni jean-mark abundi s1a d6 toyei komona lisusu Euh, Moto Augustin Kabouya béti du fait Ebanite, yo souka na collège boboto na troisième des humanités na ba mi, ba cours joie qui a promotion à six mois na Bruxelles pour na retamboussaga fait le livre donc idées et koufi ba bomi na nani na boukipa bakalo bakalopo la justice élève une nation mais aujourd'hui les mensonges détruisent la RDC mpo ces in, inacceptable intolerable ya komona facebook ademasker réseau de terroriste e cibercriminel baza koopere na ko mboka na biso kopropager bafausse information sur si, si covid-19 ministre ya, ya, ya santé eza ya idps e baaktualité ya lokuta bozokosa bato dolar ekitiekiti te oyo alobaka likambo etali dollar ezali bankue centrale congolaise bokomi koyokana na bapechuoa bawewa na bapeheoyo bachangeaka mbongo ya idps balobaka dola ekiti mais dola lelo ezana ombe plus de 00 e communicataire na moko a baconseiller na yo spécial honore mvula babloker plus de 63 comt ya facebook azotindela bato baforce d information mais no lokuta eyaka na sanser vérité eyaka na escalier lelo toza na aout dans, dans 4e mois okokisi d ans bolobi ba election ekozala te cilombo bato na bino bazoleka na jen pas besoin de citer bazo, eza, b -b b le nom baelection ekozala te baraison bazopesa eza baraison ya lokuta e, ilfau totala to, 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 bafisher 2 bachanger constitution

bolobi na 2018 tilombo ondimi kozala kandidat ya udps na présidence etcqe motuna nazotuna bino bataliba oyo boza koloba sans raisonne bafishe électorale botalaki yango recensema -re esalamaki oyo constitution oyo ezalaki taille surmesure to changer constitution na 2006 bashangeaki constitution 2011 étine ciseke di kandidat de la républiue andidat na présidence ya udps bahanakittuus aec hiomo andidat ya udps na 2018 bahangeakiconstituio mai bozoyeba teke soki bolobiélecio na 2030 peuple akobenga na chilomo les mêmes causes produisen les mêmesefetmot tobengi limiré claesti alingaki glissement na 2016 siège na bino batumbaki yango te s si mil bakufaki te mona yango esengo soki mpo bolobi na 2023 elektio ekozala te ma nayebi te oyo komela bino bokolela boko na munoka mboka muno malonda ye wana bobimi pe bokoki kokanga siège bokokangi parlema oyo eza institution

lelo oyo tomoni na kati ya udps thilombo akotisi tribalisme papa étienne tseke ntango azalaki udps ezalaki parti moko national eyaki parti moko tribal te udps ekómi parti tribal eyaisu parti national te obwakisi bashabani ba, eh, ba, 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 obwakisi baye nyonso bazalaki na mayele mpe bwanya koleka yo lokola bambe ozbatooyo bongoesaaat oebaoayolelo oyo otribalize liwa ya bandeko na bio baleki na biso mibale bakufi na matadi na, na kinzamvu ete oyo bazalaki bato ya idps otindi mwasi na yo rwanda tuti akende kotala ye banafami eh, akende kokonsole bango bakangi batu me nalingi nayebisa yo ya 15 congola osiki so brilé na frontière na fukwama 15 kongolei bazali brile e madi le 4 aout toza na mois dout le 4 aout oyo basoda ngolai babrile 15 kongoleis na ville kuna ya dundu chef lier ya province ya ngola kuna na lunda nord bazalaki 16 le rescapé akimi oyebi yango tilombo okipe te pourkoi baza bato ya kasai central occidentale biso toza bakasayen jesuis u kasaye totikalá koloba teke oyo aza mota mbujmai oyo aza mutakanan yo nde motu obandi eloko ana ya kokabolaka bato oyo aza mtmbzamutakana no tolingi yango te les 15 congolais kison brilés vif na foukwama na dundu na, na, na province ya, Kwa, ya lunda norde oyebi information wana ovandi ozolobake baza bena luluwa mais noo o tous nous sommes de congolais mongala moluba mokongo shwaili biso nyonso toza bakongolais cilombo omemi division omemi tribalisme toboyi yango et jemerais te dire que tiappartien au passé 20 esili folinga jamais blecio Pour qu'ils soient de pouvoir, quand ils disent qu'ils ont l'immigré clandestin, c'est parce qu'ils ont l'immigré clandestin. Les politiciens n'ont pas l'immigré clandestin. Ils comptent sur les, clandestins, les, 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 les clandestins, compte le congo sans passer pour, sans laisser passer, sans bagage. C'est vraiment regrettable et triste. Alors, les loyaux, 15 Congolais ont été brûlés vifs au jour où ils ont été battus. Au jour ils ont été battus, il y a deux personnes. Et comme il y, y a des Liban il y a des tribalistes, des monstres, bogo mngot kongol tozali bisonso bakongole toboyi tribalisme mouluba, la la ba na mboka na biso kongo yo nde oyei na esprit ya oyo moluba mbujmai oyo mwenalulua toboyi yango etikalá kozala te unité nationale mobutu atikelá biso yango tilombo okokabola bakongola jamai na kongo tóloba ya solo banani bakufá lokola bakivus na ml de kongolas bakufa 1 eza bakivusien ba ná bandeko ya kisangani ná bandeko ya isiro bango nde yaisiro, ba bakufa ipolitica nambe abomi plusde 20ili0 de kongolas tu pa politica namb le randais tuti tomoni bitumba na kati ya kongo na tango ya politica namb ar uandaise armé rwandaise babazoboma bakongole ba, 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 ba ba na ituri

baza bakongole te ekolo moko te na congo eleki ekolo mosusu bikolo nyonso toza ndenge moko ekolo ezali na complexe ya superiorité eza te namona te bato bazali kokritike patriache atika biso mpe ya sonam papa kizenga omona bato abandundu basali bemission babandi koloba no basalaka yango te mai sokika balobi ba na yo félix dabor oza matir ct n vérité tepas ncie a Osa incompétent, c'est une vérité. Osa conscient, osa vérité. allez babandi. Yo son bela la Félix Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Maudit soit l'homme qui se confie à Félix. Félix a retiqué la kousale les kote. des ayango. bam souba sait pas comment Mais akuta kimbo kandenga nini na y répondre. bino. 32 ya mbuto ezala ki mabe. Laurent Desire kabila Kabilatangoiye na une année Congo ezala ki sous embargo. 320 ya mobutu kongo ezalaki su ambargo bazofuta bato 1d la ekiti transport prix ya carbura ekiti social ebongi na 1an amba abengani barwandais akena nci c 78 Prendez Ambiya Mobutu Tshombe ça n'a qui en go avec Laurent Desire Kabila Oh, baguette il a coutimbok en mais pourquoi il a accepté d'être candidat à la présidence de la République vous réfléchissez ou pas besoin la planète Moussout, Mars ou bien la Jupiter il a coutimbok en dégénéré il a ans quel temps Ba au père ça Félix immature asana montez à article à cause la pembe bien a été un titre à boire à y bas qui capable était un incompétent, un immature, un inconscient. Je dis ce qu'il est. Je n'insulte pas, ce n'est pas ma nature d'insulter. Je dis ce qu'il est. Ministre, tu es quand tu es à l'autre côté. côté. Dans ce dossier, un dossier à l'autre côté kolobango la prochaine émission. Et a pas pa, Papi Gene, ou pas et pas John Image, ou tu n'as pas Pasteur Joël. Tu n'as pas 18 mois, tu as ba, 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 ba ta misala à l'autre côté.

Mais Moïse Katumbi il a passé confinement là-bas, Village natal, y a maman Marcel, maman Virginie, t'as Azo Moïse Katumbi azo a passé, a confinement a passé se n'a Ba école les gens, a Tongi ba école n'a Hôpital n'a Ba terrain tennis n'a So, okay, eh, eleki na mbusi eh, mai na kitoko ma yo na anu nyonso kosomba bandaku na poto milangwa bamakangu parla kobotisaka bato basi pambapamba mais no mobutu azawapi tiapartien au passe echose grave le premier président ya mboka na biso oe mozole na ye baprofane yango na mbokane kuna na bataidpes na mozole ya papa na biso presidat libo so ya liboso joseph kasafubu bino bataliban boke ti na bacongo wana bato bakoloba te boke na bacongo boprofane mozole ya mowe nosom de bantou mozole ya mowe ya papa Joseph Kassavou, premier président de la République en Bokanabiso, Mouzole naye ba profane mona bata Idepes. Bazui drapo ya Idepes batien na mozole. Pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, bazouina photo ya na ebite batali ba bata oyo na ebite, si bonagachi tjampa, bo me la beaucoup, na ebite, bazoui na photo ya e... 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 Félix Chilombo, batien na kata mozole. Alors prophétiquement parlant, na comprendre ke la mingite à biso, gloire à Dieu, pour Bible lobby proverbe hein? quand les méchants meurt on pousse des cris de joie oui ta mort c'est une délivrance profanation à a mousolé à a Joseph y papa n'a pas Joseph Kasavu Ba profané mou, ba profané botala na basango ya Congo beaucoup na basite basango ya Congo profanation du mousolé de Joseph Kasavu bazwi drapea ya udps batie na mozole amtaufá atia bio pemer presid ya mboka na biso bazwi na oto na yo motu oza vivat bate nyonso ana eza baprovocatio soki bandeko na ba so ba biso bazali em, emable bayebi kovanda na bato ya bakongo batomboki le bolobi alba i no ekolo moko eleki ekolo mosusu na kongo eza te moluba mokongo bandundu biso nos tozali ndenge moko ekolo oyo akobangisa ekólo mosusu eza te botika babiloko wana 15 kongole baza brile vif comme bazali bena lulua ah, cilombo vandi me mibl otindi la roandaise taametin randaise tout denis akei cet pas mal Mais 15 Congolais brillaient vifs dans Angola. Les rescapés ailleurs à l'obéli, à l'obéli, à l'obéli. Ozo l'obate, benaloulua. Tu tout dit, Bobo, Benalulua. Mais non, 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 non. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Congolais a ta moussakata, aza Congolais. Mongo, aza Congolais. Mupende aza Congolais. Namonate, batu basolo, ba contre ba ba Jean-Pierre Bemba, batuba ba bimi. biso toza bangala toza bangwaka toyei koloba bolobi mpo na nini boyo mpona jean-pierre b namona te lelo baprofane muzole ya papa josep ka, ubu sisongo zolbeliyabolobmonabo mai soki balobi mpona motu oyo ayebi eloko te iombobbobenbatleoe bobandioloba navi soko obandi kolia animal domestique vinoekobonga te tala bat oy balyaa bambwa ty balaa banya bavna bango ebongaa te bota olya bambwa mbwa baliaka te botikaolya bana bool babelebele boto ao banyau bosomba biloko eza na bamarshe boliaka cilombo oyo osali Hmm. oficialise mafia na présidence totelemeli yango okosala eloko te na 2023 yora des électio malonda ye wana yora des électio apartien au pass udps echilobo apartie au pass 2023 lectiekozala oyo bazolobana makelele ya wenze makelɛle ya wenze bokoregrete mpe bokosambwa ezalaki wa bino molobeli ya mboka prophète king mb élisé boyebi ngai mingi na nkombo ya bishop elisée john magley king napesi yo mbote nayebiki emisio okopanza yango pdc vision états-unis kuna epa paster joël nayebi te ekozwa emisio okopanza yango lɛki na ngai papy gene tólobela vi okopanza yango ba journaliste Nyon so bonjour monsieur bo panza yango ba profane mouzolé ya papa joseph kasavubu na batali ba Taliban, na ba congo ba drapeau ba tie drapeau na ba ya congo bo beti 3w ba ya congo profanation du mouzolé de joseph kasavubu titre yango na na drapeau ya idps ba photo ya Moutou azana bomo i na, na mouzolé cela veut dire agotique abisho ezana prophétique tokutani na mbala nsima debu kongɔle sɔvolekɔngɔ ntangu zifweni liba liakukumbana sai inenea ntango ekoki debu kongɔle sovolekongo merci